Mboka eza mboka na biso Congo wana biso tuna Congolais. Mboka esekena na libwa ya kufa. Depuis Mobutu akufa mboka pe kufa. Bon nyonso balani na Simone loko moko bazosala ezate. Kabila soki kabila soki kabili soki kabila soki pe nani soki kangambe wana yoko boma susu mboka bien. Manzale leki la mboka. Nazo déclarer en clair ma bomona na monde entier. Pour makamba boye toko bana kolala ka boye te. Veti tchatikila biso parti mais toujours maintenir ka la parti wana. Tozaka toujours ba membre ba combattant IDPS. Donc on peut savoir ba parole bino bana kisasa. Boyo wa ngo. Ata kome ko lo mate mais ezaka ba makambo ka ndenge bozo bela mboka ndenge zokeni. Ndenge bazale koma na mboka bozo bona mboka ndenge za. Ba kimbuta ba boma mboka. Makambu yango tozo continuer ka puisque mboka eza ya kokufa poche eza soute neti ba avion na commune yango siko na sale loko moko te na kati ya mboka pasi na pasi na yesu so pasi na pasi kaka mutu aza kosouffrir avenir eza te bana de gauche à droite mais eza pasi mingi makambo boye na mboka ya boye ya bato oye kaka boye ti oleki na Mobutu na mbongo 17 ans pamba, soki 5, soki 15 ans, soki 17 ans pamba, mosali kamba na moko komi milliardaire. Tozala combien de milliardaires na Kisasa? Bazala kate. Miro bana Congo boyo ka ngai munazo ebisa bino kombo moyebi mezate puisque e côté anonyme puisque pas boye ba ka mais botale longi na montie longi. Parce que zate. Chez les Ino. Ingeta. Continue mama kama ndenge zokende wana bana ki bana Kisasa boyoka boyebi ki c'est les Ino ingeta to pour le colo c'est les Ino ingeta to pour le colo et puis Babé Masombo ingeta to pour le colo. Na journaliste biso Fabien Kuswanika ingeta na journaliste biso Fabien Kuswanika ingeta bonne formation ozo fungola biso ba mémoire nazala mingi koloba te na koloba ko onga na mona ka réalité toze belete kaka na muki wana toza wana onga na pesi kaka o onga na yebike to sa frotta kala bango ba vrai combattant. C'est les Ino, ingeta, Babé Masombo, ingeta, Rema TV, ingeta papa. Continue moussa no kaka. Na tie mutu bakata parce que là la choix souté. Faut ba Congolais ba comprendre na osiko. Que mboka za mboka la biso to tika mboka ba prisonnier ti lelo bazo bimate azoke na oni azoke no beta ba discours moko inutile ezanga na tina. Mais au juste toujours comprendre mboka ngone ngezo keneke nani akobundela biso na Congo nani akobundela biso na Congo ya biso moko Kasavubu Maréchal Bokenda vieux musuye ka boka mbu leki susu kaka testament politika to mona ngote pour mwana oyo akagama orene ka boye kaka mais non faut rejoindre biso ba Congolais. Mais on a lito to kotika ngote. Faut continuer lito. Tira suka. Batu bakufa. To kufa ka. Bali libération za rane na so faut batu bakufa ka para makileta na para mboka zo ouverture. Sinon te donc za ka ningwana. Mais toujours zela le 23 décembre. Nde place toye ba siko final na makambo place ni kozala place ni kosukela le 23 septembre le 23 décembre o toujours zela so kabila ko meka kaka na ola tolo ba bombe oya ba palestinais
nga nakoloba on a tout le bomba ba palestinien atala kokuta na note mais oyoka sango na oyoka sango nazo signer au sikoyo pour la minute pour la mboka papa c'est l'équipe o va se pela makambo na lobby boyoka ka nena kolobaka nena zo lobela ka to bundela mboka na biso puisque toi la soite comment to biso tozali premier na monde to comment pena donc inutile na Congo Congolais comment pena mutu moko boye donc kombo esila ezaka sula tinate boma nyoka boma Congolais tika nyoka botala ka ba niveau ya ba marque wala est-ce que Congolais mon colonie Congolais a remis donc c'est la place nae pour tout se retrouver na mboko na mboka na biso Congo to se retrouver peut-être tous à respecter la Congo wala fu mbutu ala muka mbutu fala muka pas respect wala zonga marika kufa va Mandela mais ezaka makama mukilika ne ezotambula ka souffrance na biso to nimba wa mais Kabila nga na kolaki lo ba bombe o ba palestinien nga nazolo ba mon cœur ouvert ya mbongo te mais na koluka bato bako supporter nga pena bako sala nga pena doko bako sala nga na okitakini na olia yo na olia pena mubimba na olia pena ya mubimba pena ya mubimba mais zala mayele le 23 décembre elle est bien ne autour le banoni mais ce que ça quand ndenge yozo bulele on a te ozo sala ba rêve biso to ko réfléchir nakanisi au nom de l'IDPS ingeta vive IDPS vive Babin Célestino yo talaga yo biso la bisote Rema TV qui toko Fabien na baxio lisusu kuswanika yo ne mtosime formation c'est bon. Continue mama kamondi ngezo kindewana bana king continue mama kamondi ngezo kindewana bana king continue mama kamondi ngezo kindewana bana king bana kisasa boyoka boyibike soki biso to lamuka te mais makambo mele komi lelo na pasate grâce na biso bakombata ya poto nde mutu to lamusi ba makambo ne omoni be cresser nyonso koti yango omoni ke maboko na biso nyonso ezeke pa na bino bana kisasa bolala ti bofunga na biso margeza nzala to kufa Ethiopia kutu ba kufa na banzala mais mboka echange ba bonga ba komana ba niveau moko koleka biso balelo mais pourquoi pas biso nzala to sito mesali pas c'est l'équipe toi sur la soirée bana kisasa le 23 décembre totelema yebela bilongo lobaki yebela yebela kaka le 23 wana voyez balanço qui est congolais qui n'est pas congolais tokoyeba bana kisasa bola la misute toza ingeta toza la simala bino maboko ezaka ya kofunga mapola bino diaspora nde mutu sali bino lelo pour la makambo na biso nyonso efungwa malelo grâce à diaspora et ça clair tozomona makambo ndenge ezokende sur 10 et 50 c'est les diaspora qui soutiennent le Congo donc mboka eza ya biso tokufela mboka tobongisa mboka tobundela mboka efo elongwa na bowumbu wana mboka efo elongwa na bowumbu fu tozwa démocratie kotala mboka peuple congolais nyonso se retrouver la place aza ozana kisasa kaka wana ka pembeni wana nzala okatika Brazzaville wana nzala esili ozana kisasa nzala okatika Brazzaville tala kaka distance à Brazzaville wana même pas 2 heures
Ok, quand la Brazzaville, comme on dit, lipa, na moi miliki. Mais la Kisasa, maki goliate, lipo goliate, mais quand tu as la Brazzaville, on a lipa. Cela veut dire, nous expliquons, on peut comprendre le niveau, il n'y a pas signé tout ça en Ambo. On a beaucoup comprendre les Kisasa. Tout ça va congolais, tout va pas d'école. Mais, bola lati, bola muka. Tu comprends? Mukiliza kola la kola muka, kola la kola muka. Le 23, et ça la calamité. Dans combien de mois? Et tu as mis le temps. Et si il passe à Wana, Azo est ok, Azo là, Azo là, comme il le pousse. Bah, j'ai donné sur la zone de Sala, tu suis te comprendre dans tout. Asa l'éternel, sur une zamba qui tire na Kongwana qui a eu la peine officielle. Voilà, tu vois, on va le 23. Nabiso, Nabino, Nanzambe, Nabiso, Nemto Kata Makambasuka. Ingeta. Ingeta.